Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom, na pesibinombote, na kombo, na Yesu Christo, na pokwa lelo, lolenge tokutani boye, boye ko répondre na appel ya motute, mais boye ko répondre et pas en encore a bengibino, na prière o ya mambota, o ke Nzambe alingi a restaurer mabota, ete mabe mingi ekoti na kati ya mambota. Eta la prière oyo e kokuta yo nanda kuna yo okosala ta déplacement te ndekolanga nanda kuna yo na canapé na yo libosa écran na yo yango de Nzambe aye kokutana na yo ezali privilège moko ya monene ndekolanga yango ezali prière ya pokwa ya avant tokende kolala bien-aimé dans le Seigneur. C'est une prière à ne pas louper, c'est une prière à ne pas négliger. Mais tolingete ezala en famille, ce qui vous a dit na famille, yaya sangisa famille na yo, mwasi na yo, mobali na yo, na bana bino, afin que to prier ensemble. Ata bana bazali bana mike, eyu ko sambelate, mais bazala kakawana, afin que babanda kozua chaleur spirituelle bakola nango. Bien-aimé dans le Seigneur, ya yambo. Tokobondela na Nzambe kotika culte oyo na maboko na Nzambe. Seigneur notre Dieu, totiki culte oyo na maboko na yo, culte ya mambota ya avant tokende kolala yango nde toyeko rendre gloire, hommage epai na yo, honneur epai na yo. Nzambe oyo oyebaki kobatela biso journée mobima. Nzambe oyo elingi ete orestaure mambota kaba totiki moment oyo na maboko na yo, ete grâce na yo accompagner biso kaba ozwa contrôle ya nyonso na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Bambote, bambote na pesi bino mbote bisika nyonso ozwami ndeko na nga na pesi mbote na kombo na Yesu Masiya. Kuna na Afrique, en Europe, bandeko kuna na Amérique, na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya. Yango toyeko sangana pamba te toyete tomona monene na Nzambe ete mabota échanger ete diable avandela biso na mabota ebele diable avanda ete totika ye kaka bongo avanda na ile à l'aise ba demo baza à l'aise non yango de tozali koya na prière oyo tozo bengango prière agressive ya pokwa yango soki ezali mbala na ya liboso yebite awa ezalaka prière agressive ya avant ya kokende kolala toko bondela ete to benga na milieu mabe to pelisa minoko to pelisa moto na bandako na biso. Ce temps-là est révolu. Ok, ba démon ba vendre la biso. Ok, ba démon bazo vendre la biso. Bazo panza biso. Non, bien-aimé dans le Seigneur. Yango de temps-là, ce temps-là est révolu. Yango lamuka to sana posa ba combattant spirituel, ba vaillant héros, ba homme, ba battant na ba battante. Ok, ba kotika susute que diable a sakana sus na bango. Bien-aimé dans le Seigneur. Na micro ya pokwa lelo. Hey, salut Wabino, Mote Philippe, Yangonde, Nae Prete, Name Mayona le Sambo, oh, yaya, ezali émission te, oyekolande émission te, ezali prière, oh, sengeli ete, yonde, oh, participer, prete, oh, mon aloboko na Nzambe, katina bomo na yo, bien-aimé dans le Seigneur, makambo, va pesa, va sali na Nzambe, te, va pesa ngo, mutu nyonso, pouvoir, okolo, a pesa ngo, na mutu nyonso, bien-aimé dans le Seigneur, Yangonde, toye, Yambo de kolanga tango koti boye bandana no ko like nano o partager pe et to benga pe bande konsusu mutu nyonso asala musala ya ki évangéliste ezala kai ozala mwasi ozala muba ozala nani mutu nyonso azana droit ya kosala musala oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali kosala ngo prete mabota mingi ezali ya kobeba yango appel oyo ekota na mabota nyonso afin que to banda kosangana na bapokwa nyonso avant ya kokende kolala. Les fêtes seulement ya kosangana dans la prière et c'est déjà une grande victoire, bien-aimé dans le Seigneur. Mais tant que tozo sangana kotala te ke tozali na distanciel n'esprit distance ezalaka ba kilomètre ezate. Cela veut dire que nous sommes ensemble. Psaume 133 verset 1 tina suka ezaka 3 versets et komami ete bande kolanga ezali agréable. Il est doux des frères de demeurer ensemble, tous à la ensemble, bien-aimés. Quand tous allez ensemble, c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction. Bien-aimé, koko bo de la yomo keza mambete, mais lisanga tant bana ensemble bazali ko sangana
nzambe azali kotinda bénédiction na ye pe sécurité na ye ke bana na biso basangani yango nde bo renforcer sécurité na bango. Bien aimé dans le Seigneur, ezali très important. Mais sango oyo ko bomba ngo yo mokote, mais cousin na yo zotikaye, mais sœur na yo zotikaye, mais semeki na yo zotikaye, ndeko langa panza sango oyo ete tango bato na bakoye pa na nzambe bakango da me babiki. Bénédiction wana même lifutu wana salaire wana yana mutu na yo ndeko langa yango avant to bondela. Bien aimé dans le Seigneur, tokotanga maloba na nzambe, tokotanga maloba na nzambe. Maloba oyo ezali na pensée oyo tobandaki nango ete batu mingi bazali kopose ngai mutuna oyo ke motei me tozobondela mingi me tozomona changement te. Bien sûr, bien aimé dans le Seigneur, ezali une grande préoccupation, ezali mutuna moko très importante afin que to vanda to réfléchir yango dekonanga okoti ba jeune ebele ozali kosambela na église wana monotonie ya baprière bashangeaka nde prière oprier boye bible elobi boye wana nde tokotanga yango avant toya na mokanda oyo tozali kotanga na Esaïe oyo na pokwa lelo tokotanga na mokanda ya Ephésiens chapitre 6 verset 18 elobi nini. Bien aimé dans le Seigneur, yango nde ezali moko ya réponse ya mutuna oyo mutuna wana ntango susu ozali kosepose yango yaya tokokoma ntina suka mbula oyo omoni kaka makambo échange te. Et pourtant le Seigneur nous a dit que il est venu nous annoncer de bonnes nouvelles. Esengeli ete obanda ko proclamer ba bonne nouvelle na bomoi na yo soki ya solo penza ozali nzambe. Ephésiens chapitre 6 verset 18 et le Bible: faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et des supplications, veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Bien aimé dans le Seigneur, maloba nzambe ezali clair, alobi ke na tango nyonso na molimo par l'esprit tosala ba prière ya lolenge nyonso. D'abord, est-ce que botama ya mibale, est-ce que ozala nzambe ou bien que tu te retrouves à l'église, tu te retrouves na ba responsabilité? Est-ce que ozalaka na yesu penza ya solo penza na lolenge na yo wana ndenge ozalaka wana ozaka moto wana likambo eleka te na moyibi na makambo mabe nyonso ezali nanu kati na yo wana ya solo penza oza ya nzambe? La première question que tu dois te poser, est-ce que naza ya nzambe ou bien naza ya nzambe te? Mais soki oza ya nzambe yango nde bandeko baza ya nzambe yango nde réponse yango moko ya ba réponse: faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières. Changez ba prière na yo, ba prière na biso, na ba église ekomi kaka monotonie kaka. Ba prière ekomi kaka monotonie kaka. Même prière yango ezanine ya komba na komba, ba prière kaka délivrance na délivrance. Bien aimé dans le Seigneur, mais tika na pesa yo astuce oyo esunga susu yake sala ba prière nyonso par l'esprit na molimo. Est-ce que tu as le Saint-Esprit ndenge ozali wana? Est-ce que ozalanga na Saint-Esprit ndeko langa? Abike oyo azali kati na Yesu akomi ekelamu ya sika. Est-ce que ozali kati na église ou bien ozali kati na Yesu? Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Makambo nyonso ya kala eleki, yo ozana na makambo nyonso ya kala wana. Otuna ke tozobondela tozokila mingi, yo kanisi ke ekokila yango nde mutu epesa réponse ou bien nzambe mutu apesa ka réponse. Sikoyo nzambe po apesa réponse akotala sikoyo ke na ba critère na ye. Ba critère ba point nini? Tala bato bazali na bazali kokende na baje olympique kuna ezali ke critère ezali ke tango kokima komeka kuzute lokolo na yo enyatana na ligne ya muninga soki omeki kaka onyati ba disqualifier yo yaya la disqualification spirituelle yango nde mutu ezali kosala ke ba prière na yo eyo kanate epai na nzambe onyataka wapi? Est-ce que olandaka ba règle? Est-ce que olandaka ba règle penza? Bien-aimé dans le Seigneur, mais pour ma prière, pour ma règle tokoya arrêter pour tout l'accès que non,
ya solo penza oza libanda na nzambe oza mosika na nzambe nango nde baprie nzambe azoyoka yo wana moto oza moto soki moto anyati yo omona ndenge okotomboka soki mobali alobi tala ndenge okotomboka soki mwasi alobi tala ndenge okotomboka mais na 5 minutes moto nzambe sala nzambe kangola non nzambe akoyoka bongo te aza na bacritère na ye. Faites toutes sortes de prières par l'esprit non molimo ba prière mingi na biso bozo le bana bozo sala ba prière sentimentale ba prière ya ba émotion ba prière ya kobanga ba problème ba prière ya kobanga satana ba prière ya kobanga ba ndoki ba prière ya kobanga na ba ba sujet bazo yebisa biso de ba église o ba lien ya ba famille au côté papa au côté maman nango zoyo kango e bangisi yo non mona samba ko za la mutu ko banga te o banga demo banga ba milimo wana non de kolanga. Faites toutes sortes de prières bien-aimés dans le Seigneur. Alors dit que il faut veiller na ba prière mingi o bozo le bana eza ya mbeboka eza ba prière superficielle o ça la prière o ezali ya kati o za ya nzambe lié wana esala 12 ans wana ndenge osali wana 12 ans wana ke likambo yango ezosila kaka te non non bien-aimé dans le Seigneur. Ah tala tant na biso ezali muke ona tozonga na Esaïe ndeko nanga tokoya kokota na mukada Esaïe lobi ete tant na biso ezali muke. Faites toutes sortes de prières, toutes sortes de prières. Yo kangama kaka ba prière kaka ya moto kaka 95% ya ba prière na 95 kutu te 98% na yo ya ba prière za kaka moto nambe nakati moto bandoke na buki na bengani ya prière nyonso kozala bongo te kabola yango verset oyo elingi koloba kabola ba prière ozi 15% ya boy 20% ya boy 12% ya boy mais yo aussi 98% nyonso moto nakati na buki mais nzambe akoyoka yo mukoloni okutana na nzambe ndengeni. Faites toutes sortes de prières et de supplications au supplier à nzambe papa au supplier nzambe au supplier mutu papa sunganga bikisanga oza ko supplier ye que olali na se ozi journée mobimba ya jeune wana o bazokotela bino wana est-ce que ozo jour que journée ya lelo ezali ya supplication ezali journée ya kenasenga pardon et pas ensemble on a vu que tout veiller na ngo avec une entière persévérance. Tala ba prière na bino oyo zolo ba prière ya butu wana tala ndenge onimaka tala ndenge olala et prier pour tous les saints. Est-ce que vous priez pour la Sainte Union, pour l'église corps de Christ? Vous priez quand vous avez que vous priez pour la pasteur. Vous mutu ya liboso ka soki ka pasteur akwe yo mutu ya liboso ko publier. Frère na yo penza akwe ina lisumu a sente yo sikoyo ozo chola ye ozo ne wana nsamba yo kayo. Mwana tata na yo mwana mama na yo kati na Yesu a sente ayoki nzambe soni yozo betango maboko nango nde ezali moko ya oyo ezali kosala ete ba prière na biso nzambe ayoka te. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de changer ba prière ba catégorie ya prière ba prière ya adoration ba prière ya action de grâce ba prière ya commande ngeko zokota wana ya combat diminuer ya combat wana ba luisa ba prière mususu ke ya ko s'adresser kanga na nzambe ya ko invoquer l'inkoloba c'est que kosenga sekto yo okati ezokatana te mais bele la nzambe akata tango bakangaki petelo na kati ya boloko bandeko banda kobondela pa Jean-Marc basobona nzambe sala nzambe sunga nzambe tala base babomi Jacques base babomi Kinga balingi baboma susu petelo papa yo ndekota yo ozwa komba nyonso ozwa nyonso yo na yo nango nde ezosimba te nzambe azozwa place na ye te. Là où est la souveraineté de Dieu? Où est la souveraineté de Dieu?
Et le mot bondeli que non, journée à l'élo, ils allaient kaka ya ko invoquer. Seigneur, secours-moi. Seigneur, tala passe nanga. Tala na yena mboka o papa. Mukande zate. Na pa tala. Liba des athées. Tala na kobisi 42 ans. Ba prière ya ba sentimenté. Ba prière ya ba émotion té. Mais ba prière ya osa déterminer. Il faut avoir la détermination. Tant que vous avez la prière, il y a un dingwana. Nous avons pas ça. Mais vous avez une émotion. On a commencé ici 25 ans. Et nous avons télé, nous avons ça. 25 ans, comme vous là. Mais vous avez 40 ans, vous avez Ata tu as 40 ans. Ata yo kuto botate. Sarah yo ana ménopause plus. Abota. Tala tata Abraham wana. Yo ana kutu. Sarah le biki aza kazu na ba plaisir te. Abota nasima ya Isaac abota sur banebele amoto koko moko boy. Ndekolanga tout est possible à Dieu. Yango lolengo zozo elanzam. Yango nde makamona yo eko changer. Oza nzambe bien oza nzambe te. Tozo bonde la bien-aimé dans le Seigneur. Qui tu n'as vu ça pourquoi? Tozo zoatan n'a vu ça quoi adorer nzambe. Yako bondela ekotika butu na biso na maboko na nzambe soki tozo sala boye yaya otoko mona mbune na nzambe to réfléchir yaya et moko vanda longo la peki fanatisme église na bino ya kenete papa Philippe muto le belete ubite ke va Philippe na zamu et ya solo kanga mande na Yesu bolongo na obsession ya ba église ya ba jeune ya ba sali na nzambe. Olie bokanga makasi bongo na nzambe me bokanga mana ba pasteur. Yango zomona. Ba prière mususu ezo kanate pa na nzambe ke passer na bino aza occultiste. Siko yo muto fandi place occultiste muto akambaka yo. Nzamba ko yo ka prière na yo ndenge. Basi ba mvuta bino kutu. Yango zomona kutu obandika prière mukebo pongi olali. Envoûtement. Tozo bondela. Yango tomi kolonyo soto banda ko réfléchir ndeko langa s'occuper yo omoni que ezana point moko o na zolo belate o ezo la kisakeno ba prier na biso zo comme pas na nzambe te comment na ba commentaire pe na zomo na binote tango prier les autres kala yaka tango zalaka na temps libre o bandisi ko wana nde tango o loko ko landa prière lokola émission que non na landa nano na malembe tant vous allez en direct, tant vous sous point moko ekoki koleka yo. Ou bien ba koma ki verset yo landa ki angote. Okoko landa ango. Bo koma pe bo sala ba commentaire na bino. Na se anazo de la ba commentaire na bino. Et papa mitu na wana siko na lingi na mona ngo na ba commentaire na bino. O tango vidéo o ekoti kala na chaîne yaka koma commentaire na yo. Tuna mutuna na yo. Ce qui vous appelle un point de vue moko okokoloba que esunga pe baninga koma yango ozali ko évangéliser et koko sunga moto susu ko le katan susu motei au nom de Jésus. Avant de pambolio on a parole na yo to yokina poko lelo maloba o banana yo yokina poko lelo et vanda katina bango et salamisala Père de gloire to changer ba prière to sala ba prière ya lo lenge nyonso. Tokanga makana prière mokote, toza na monotonité, mais tokota, na ba prière, y action de grâce, ba prière, y a supplication, ba prière, y a autorité, ba prière les alliés belé, ya toko ya pe ko lakisa bino, ba sorte nyonso, ya ba prière, kabola yango, longwa ke ozwa tanyonso, okosango kaka, na prière ya komba, biso tozo bunda na kolonga eza bo tala batio mukili ndenge bazali koke eza na ba jeux olympique mususu awa ezali ke no ba oyo ba komi na final wana match nano ba bandite nano ba bandi combat ya suka te donc baza déjà ba gagnant pona ni moko obima le premier moko abimi le deuxième o obima le premier azu médaille d'or o akobima le deuxième abimi na médaille d'argent donc maintenant nous coûte betamité yango nde biso tozali kati na Yesu bitu mboto bunda na dia to sito longi avant pour to bunda na ye mais il faut zala yanzam papa to pambolio que ta parole habite en nous abondamment na pourquoi lelo
bien-aimé tozozwa temps ya koadore nzambe yango nde tolobi ke bapriere ekozala kaka malgré tolobi ke pokwa nyonso ezali priere agressive na priere agressive tozozwa mpe temps ya koadore nzambe abana pamboli yo na pokwa lelo ndeko na ngai banda kokumisa nzambe ona souffle de vie oza nango ona pema oza nango na pokwa lelo ezali nzambe nde moto azolinga ete yo nde ozala ti na pokwa lelo baoyo bakufi na corona oyo oleki bango te baoyo bakufi na bamaladi lolenge na lolenge yo oleki bango te baoyo balia na famille na bino na kindoki yo otikala nzambe abatela yo kutu ntango kutu oyebaki ye te komisa ye okomisi nzambe ona kobatela babateli biso journée mobimba tiri akomisi biso na pokwa lelo tozokomisa ye ndeko na nga na mosusu obimaki na mosusu okendeki mosala yaya na mosusu bana bakendeki halleluya Alléluia, bakendeki voyage bazongi malamu. Yaya, bamsusu bana bakende voyage. Moyen de transport na bango, bakweya na mambulu, autokare baluka bana nyonso bakufa me yayo bake. Yaya, basuje akokumisa nzambe ebele. Yaya, omoni bongo akei na vacances azongi malamu kumisa nzambe. Ebele bakende pe na voiture na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, famille moko ekende, papa, mama, na bana misatu na sima. Accident de voiture, na papa, na maman, na bana, bakufa famille mobimba be, diable a effacé yango, non, bien-aimé dans le Seigneur, kumi sans zambe, yango de yaya, kumi sans zambe, pete ozana santé malan, nazo kumi sa yo papa, na pokwa lelo, libanga talo, zambe abomo nanga, mosusu ajalite, we akosala lokola yo, akouta wapi, yaya, ozo la nande biso, ozo bonde la te, yaya, bonde la, badi konima, konimba te yaya yango nde envoûtement église na bino pasteur na bino wana ndoki asa mvuta bino yango ntango omoni kaka priere bandika boye okomi kolala non halleluya mutu aza spirituel ya liboso banda koprépare priere oyo avant oya na priere ozala déjà ke oprépare ke non nazalaka na priere pokwa nyonso mais légèreté ona oza nango yango nde moko mpe ya oyo ezali kosala ke nzambe ayanola yo te ozozwa makambo nzambe na la légère Alléluia. Alakela mabe. Oyo azali kosala musala na nzambe na négligence. Tant ozali ko négliger. Et ozomona Philippe. Philippe otokola na ye. Philippe aza noko nanga. Philippe aza boy. Yaya. Tango yo zali kotala bongo. Yango deza bazo monake. Yo ba serviteur na ye. Yo zo négliger. Alléluia. Yango de ba prière na yo. Eza bloqué. Yaya. Ba facteur les amis ezali kosala ke ba prier na ezala bloqué ozo mona te ke libala ezo umel ozo mona te ke mukanda ezo yakakate ozo mona te ke no na libala ba problème lelo problème lelo maladie lelo maladie kuna ya alléluia est-ce que vous en ensemble ozo kumisa ye on bateli malam nzambe oro wazali kopesa nga santé apa bile na ye yango les nzambe na adoration okomona ndenge akosala kati na bombo na yo. L'adoration attire la gloire de Dieu. L'adoration attire la présence de Dieu. L'adoration attire l'intervention de Dieu dans tes problèmes. Akotaka, akende kokota, le roi Josaphat, akende koluka nzambe nakatia. Nakati ya temple tongo avant le lever du soleil. Mais tango bango bazo bondela zamba koti naka ya bayini na ye ba kende kokuta ete ba soda nyonso benemi ba bibembe na bibembe. Bien-aimé dans le Seigneur ponani adoration. Adore Dieu de tout ton cœur. Il faut te adorer namotema mobimba. Oh adorer namotema mobimba. Bien-aimé dans le Seigneur, na moment où tous allez préoccuper pour nakoyeba ke pona nini nzambe azali koyanola biso te yaya. Alléluia. Moko lisusu ezali adoration. Koete adoration lelo elongwa na baglise. Action de grâce elongwa na église. Action de grâce et comme kaka ba enveloppe wana o ba pesa ka yo wana le 31 décembre. Yaya. Yango de ozomona ke prière erenayo ezali sans suite nzambe azela le 31 décembre. Alléluia. Yaya kumisa ye tango nyonso. Ulamuki na to papa na pambolio. Ozongi musala. Avant sala nyonso. Ofukami. Même 2 minutes kaka. Papa na pambolio. O batelinga. Yaya bakende na musala. Ezaki isoki na 2003 2000 na boseni. Bakende ne
na Espagne bakoti na train na tongo bazali kokende. Alléluia. Ati Dar es Salaam ba terroriste ba panza ba train ba kufa ti lelo akende ke ake musala ti lelo atikala kozonga te. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Kumi sans armée. Kumi sans armée. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Zo pambolale. Zo kumisaye. Alléluia. Meteye de mo bateli madame soki ya batelite. Mo batela ko batela sepamba. Alléluia. Nzambe langa na pambolio yaya. Zwa katana yo ya kwa adorer Nzambe na ba prière personnelle. Zwa tana yo que tous les jours adorer Nzambe. Tala l'église na bino ndenge bazali ko kambana. Est-ce que zo mona temps ya adoration ndenge sala? Mo kus ata kutu 1 minute te 2 minutes te. Wana Nzamba sepe. Na wana Nzamba yo kabiso. Non. Alléluia. Monique. Vous allez quoi adorer yete. Alléluia. Zwa katan. Ya quoi adorer Nzambe. Tozana kilite ya pourquoi? Kilite ya pourquoi bien-aimé dans le Seigneur. Yango de toyaki. Eh pa ina Nzambe. Tobandi ko senga pe mawana ye likolo na biso papa limbisa. Limbisa. Merci sumsusu ezali ke il faut yeba komiki sa liboso na Nzambe. Ko senga pardon et pa ina Nzambe. Monique lika moko. Oyo sali. O sengi pardon et pa na Nzambe. Pe otiki yango. O sali likambo. Yamabe pa ina Nzambe. O sengi pardon. Pe otiki yango. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Seigneur, pardonne-moi. Naba faiblesse nanga, naba erreur nanga, na ilobeli nanga, naba pensée nanga. Alléluia papa. Na okede sous nana, soko limisingate, na okede sous de wapi papa. Pardonne-moi Seigneur, aie pitié de moi. Senga pe bolimis pona moi sina, pona mobali na pona bana na bino. Alléluia. Papa limbisa biso, il est venu restaurer des familles. Alléluia. Assez à côté na libota na yo, soki ozuka attitude kaka, assez aye à côté. Okomona été foyer na yo et changer papa limbisa biso limbisa pe ba famille biologique na biso. Alléluia. Tozo bon de la paix zamba limbisa pe ba pasteur zamba limbisa pe ba frères et sœurs dans le Seigneur. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, moko la moko akoimitika epai na Nzambe. Bien-aimé tozo bon de la mingi mais tozo mona résultat ezamuke papa na mipesi epai na yo Nzamba zana posa gagner yo yo ozana posa ete o gagner mabala o gagner soki nini wana ozoluka mais Nzamba azana posa gagner yo yo zo pesa motema na yo te epai na ye azana posa nde ye pe a gagner yo. Comme donnant, bien-aimé dans le Seigneur, yo ce que opesi motema te, ya yo motema, opesa Nzambe, même noko opesa Nzambe te, muibi ezana nutilelo, likambo nini wana otika pesa Nzambe mobimba na yo. Alléluia bien-aimé, Seigneur notre Dieu, na pesio onyoso yanga, na pesio onyoso yanga. Bien-aimé dans le Seigneur, na mukanda Jérémie chapitre 23 verset 29, et comme que sa parole est comme un marteau qui brise le roc. Au nom de Jésus. Oh, Christ, nous sommes pourquoi les autres sont marteau. Pendant qu'on brise. Oh, les canaux brisement, mon colonie. Nous allons briser. Au nom de Jésus, Seigneur nous a déjà donné ce pouvoir. Alléluia. Alléluia, qu'il n'a pas subi nos pouvoirs. Alléluia. Luc 10, verset 19. Nous sommes marteau. Nous allons briser. Oh, nyonso. Ezala ba lien ya famille. Ezala ya munoko. Ezala ya mabe nyonso ezali compêcher nga etenga na vivre la gloire de Dieu. Na briser yango nyonso kat nanga. Alléluia, je vais me conformer à la parole de Dieu. Je vais marcher à la lumière de la parole de Dieu. Nyonso blokanga. Alléluia, ba posa mabe nyonso. Masumu nyonso puissance ya masumu. Kolo longa yango na ngomba la Golgotha. Azali ko briser masumu. Alléluia, ezali masu, moto ezali ko séparer biso jour wana totangaki. Alléluia. Mokolo wana totangaki que non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Alléluia, ni son oreille trop dure pour entendre. Alléluia, toyokaki yango Zambe. Alléluia, azali wana pona koyoka biso. Mais ce sont nos crimes qui mettent une séparation entre nous et notre Dieu. Eh papa, nazali ko briser puissance sur masu. Oh non, ezali ko memanga nambeba. Au nom de Jésus, au nom de César, ko salete Nzamba yo kangongo na ngai te ba prière na ngai ezala bloqué na briser. Alléluia. Même verset wana elobi que sa parole est comme un feu to pelisi moto na bomo na yo yaya problème munene ezali relation na yo na Nzamba na sima po ete to akotala Satan to akotala bandoki ya ba famille au milieu ya côté paternel maternel. D'abord c'est toi le grand problème, c'est toi. Relation na yo ezali malamu te na Nzambe to briser to pelisi moto na tumbi nyonso. Alléluia, nyonso ya mabe o nyonso ya motema moto. Alléluia, nyonso ya motema mabe tilelo tumba motema mabe. Alléluia papa,
Alléluia, na brisé motema mabe, tozo tumba pe, tozo brisé nyonso. Malien wana ya famille wana, ya motema mabe, ya famille na bino, ya tata na bino, ya koko na bino, ya koko wana, brisé yango. Au nom de Jésus, ya kanda wana. La méchante, le méchant, oza méchante, et ça n'a pas moi, sous Zamba linga kangote, loko la méchanceté, donc motema mabe, Zamba linga kangote, mukete, brisé, oh kabo la famille à Mobile, oh kabo la famille à Masinayo, alléluia, oh kanaka kutu tena banana yo, au nom de Jésus, oh brisé, mais moi j'en suis à division. Ndeko na ngai banda ko kota na prière ya bo ya ke zokota kaka nanu na libota kaka na libota wana na zolo yo na mwasi na bana na bino au nom de Jésus nini kabla kabino nini o nyonso munguna a imposa bino alléluia banda ko briser yango tumba yango na moto au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, o komina suka la prière ya poko alelo la prière agressive tango tozo bengana na ba démon nyonso o bazali ko manipuler biso o bazali ko manipuler yo ete ozonga tala ndenge omelaka na ko bomba tala ndenge ofimaka na ko bomba au nom de Jésus Christ wana nde ya ko bondela ete nzambe asala tala ndenge okosaka mwasi na yo tala ndenge okosaka mobali na yo kozwa mibali pembeni kozwa basi pembeni nzambe ayoka yo non loin de là nzambe akoyoka yo au nom de Jésus. Au nom de Jésus, ba démon nyonso na bazali ko manipuler biso na kombo na Yesu ba démon ba be la bango moto te me ba benga na bango na benga ni ba démon nyonso esprit nyonso mosika na ngai na kombo na Yesu. Alléluia Nzambe frère na ngai sœur na ngai soko koti na ba dimension ya boy ete okomona monene na Nzambe sala ba prière nyonso to ekoli na poko lelo otika prière moko ozala ka ba prière ka ya combat non. Alléluia tango zozwa temps Ozi pe prière de supplication. Papa limbisa, papa yokamawa, papa nabota pe. Iko ya na ba sentimenté. Oza déterminé ozole la même miso ezo la sa détermination na yo. Et tout ça kala bana mususu soki asengi eloko papa. Loba ke oza na motema ya diable. Ako senga eloko na kolela kutu moya kutu okangata motema esate. Tout ça la bongo pe pa na nzambe okomona. Nzamba kosala. Au nom de Jésus. Alléluia. Bani kobela makila na Yesu na bandako na biso na baporte na bandako na biso na balento ya ndako na biso na mbetu na ezali suye na mari de nuit na femme de nuit prête belela kama makila na Yesu ya la puissance dans le sang de Jésus toti kela bango esikate ya pelisa moto na kati na ndako wana ete demo moko te afanda ya ndako benga na ba outi musala ondi kanda ya batu ndako te me kanda ya milimo prete makambo ezo tambola bien te na ndako te na zozo autorité na kati ndako na zozo autorité demo mon côté na zozo autorité na bâtiment na biso na zozo autorité na balabala na biso na quartier au nom de Jésus demo mon côté yango makila na Yesu sopango tiko banda na balabala na porte ya ndako na yo alléluia na bâtiment na bio et sauver pe ba mususu. Au nom de Jésus, makila na Yesu, tatule elonga makila, na butu na lelo, tozali ko trempe ba pongi na biso na makila na Yesu, pongi ya bana, pongi ya mwasi nanga, pongi ya mobile nanga, pongi ya bana nanga, na trempango na makila, au nom de Jésus, o bengani ba milimo nyonso wana, o bayaka ba ndoto mabe, ale bitumba nyonso ya butu, papa kota bitumba koma ya yo Seigneur, bunde la biso, combat tous ceux qui nous combattent Seigneur, lève-toi Seigneur. Et biso tozo ya kana ba prier kaka biso moko yo na kati na mais her moko tozo bonde ke Seigneur kota bitumba tanga ngona na psaume 35 verset 1 à 2 comment te ke bazo be lanza Seigneur kota bitumba nanga papa bundisa ba nyonso bazali ko bundisa nga ba démon nyonso bazali ko bundisa nga papa kota bitumbana bandoki nyonso ya famille yo nde olongisa nga butu na biso ezala butu ya kimia yo te motoloba ke butu na bino kozala kimia moko te yako kotumisa butu na bino moko te atumisa demeure na biso sécuriser biso sécuriser ba demeure na biso sécuriser pe biloko na biso na ba proche na biso au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant vous accorde tout ce dont vous avez besoin. Que le Seigneur fasse luire sa face sur vous et qu'il vous donne la paix en abondance, qu'il vous accorde la grâce en abondance. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bikalo boko na nzambe tata. Alléluia. Onyo sezali ko kanga yo kwete
Yoko Mayanzambete au nom de Jésus en tant que serviteur de Dieu. Na brisé yango. Alléluia. Lo boko na nzambe tata. Et briser nyonso. Vous allez empêcher yo de vivre la gloire de Dieu. Ou vivre la main de Dieu. Na déclarer ma bonne nouvelle. Na bombo na yo. Na déclarer visitation en nzambe. Alléluia. Au nom de Jésus. Na déclarer une année de grâce de Dieu. Seigneur, Yondemuto, et comme que tu es venu nous annoncer une année de grâce de Dieu. Papa, bénédiction, nous sommes allés dans les lieux célestes. Et comme Ephésiens 1, verset 3. Et Kokisamakat na bomo ya moko na moko. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Boutou malamu na moko la moko. Moko te pongida yo tungi sama. Au nom de Jésus, il y a qui maladie le boko na nzambe biki sayo. Au nom puissant de Jésus. Oh, y'a qui n'a pas de problème, Seigneur, à visiter, yo. Au nom puissant de Jésus. Yo, ozana voix de complet, na kama kambanzambe te voix de wane longwana misuna yo. Au nom de Jésus. Yo, ozali envoûté au nom puissant de Jésus. Envoûtement et quoi? Envoûtement, il a qui ce qui est la boma conscience na yo. Au monde à kama kama, ma belle madame te, nyo sozo mon appareil. Au nom de Jésus. Alléluia. Gloire ensemble kita. Pourquoi nyo so, Seigneur, restaure des familles. Papa appelle au étiquette Seigneur et yo kanana mabota nyonso. Baya epai na yo papa. Bakutana na yo. Kimia na yo Seigneur. Et accompagnez biso nyonso. Au nom de Jésus. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Oh kominasuka. Ya culte. Ya bisa pourquoi lelo ya prière agressive. Ya tango saliko ya boye. Like nano. Benga pe bande comme susu. Yaya biso nyoso tokomba évangéliste année oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, soki nano sabonete, sabone na yo afin que toeba biso nyoso kokumi sans nzambe. Alléluia. Ko sabone zali kaka mbala moko soki pe yebite tuna pe moninga ala kisayo. Na rubrique ya description okuta ba coordonnées na biso nyoso soki ozana posa ete tosunga yo spirituellement. Tous allez disposer. Ndeko na ngai pona kosunga pe musala na nzambe. Ozana posa. Ce qui peut au monique. Na makambo ebele. Ce qui au monique yoko kosomba caméra ya bien. Osombi otindeli biso toza. Na nuna ebandeli. Mais biloko mingi ezana na biso te. La coordonnée ya finance ezana sewana. Numéro adresse ya PayPal les ali. Na numéro ya compte. Sunga musala na nzambe. Nzambe pe akokota makambo na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Tokutanaka Pokwa Nyonso, de 21h à 21h30 tous les jours. Mais il y a Mukolo Misatu, et Zalaka spécial, il y a Bana, Tobon de la Pona Bana, Yebisa Bandeko na Yope, Mukolo Misatu, Tokotaka prière, Pona Bana, Tolongoli Yote na église, na Zalaka na église na Yombe, Bondela, et Zambe Asunga, nous faisons Bondela Bongo pour un avenir meilleur à Bana. Même Mukolo Nyonso, il y a mercredi à Souka Sanza, Yangonde tozakana état de jeune pour na ba na biso osali jeune na yo ti 18h 21h to etokutani na prière kala na ndako na yo osali déplacement pété ya yangwana ndeko na ngai pe na tongo nyonso du vendredi au samedi tozakana prière il y a tongo culte matinal de 7h à 7h30 yango mais il y a samedi na dimanche wana tokotakana mystère il y a tongo de 5h30 à de 5h30 à 6h. Yango ndeko na ngai kozanga te kombo ya chaîne bino ezali LRDC yango TV1 soko beti bongo na Google ozwa biso mbala moko soko beti yango na YouTube ozwi biso soko beti yango na ba blog ozwi biso soko beti kaka même kombo na toche bongo pete et perturber batute soko betango pe na Facebook ozibiso okoti pe na groupe na biso ya Facebook et komami eza na kombo ya combattant spirituel mais page Facebook kombo nango ezali kaka LRDC yango nde soki osali bongo tanto komi wana tokomi na suka tokutani lisusu mokolo na lobi pour une autre prière agressive du soir. Nakilti ya pourquoi nyonso to ya to ebele to benga ba ndeko ebele to kokutana. Amen, amen, amen.